Et baby, oh. Bonjour à tout le monde. Vessa Gomez a Siliki. Vessa Gomez a zo récupéré banda kuna e ba appartement na nyo sa zo zwa yango. Pona kota na makambu en tout cas na pesi bino bana tout. Ya Europe mbote bino batu boza kota langai en tout cas e bandeliti suka bola nde mission yo tina suka boko pran makambu oyo Vessa Gomez a za koloba. Bino bana Allemagne, bana Bundese, Grande Bretagne mobimba, bana London. Bino ba bana France da Paris wana. Bino bana Belgique na Bruxelles, bino bana Grèce, ba Norvège, ba Suède, ba Danemark na pesi bino tu bambote, bana Suisse na bosani binote so na kiti na kona taliba na Chine kuna tuka epa wale boss de boss trezo kanza bamboti anga ye pare a mariage na yo oyokisi e soni apesi o place ya kolala melelo o bouleverse makambo bana Afrique mobimba bana Jobour Congo mobimba na Brazza, Congo kin, Angola, Cameroun, Côte d'Ivoire na pesi mino bambote ya tro. Sans oublier Ballon d'Or, Nasi acoustique, Kolo Canada, Mabele Canada ezotosa. Awa fali asali akomi ki peka peka. Fali akomi kolukisa bato ya kofinga nikimenga. Lelo osuki wapi, lelo okomi kosambwa. Ah, bana Canada na bosanite, eh? Bana Colombie Britannique, British Columbia. Bana Winnipeg, Alberta, Montreal, Toronto. Na pesi mino bambote ya tro. Bana Australie, Nouvelle-Zélande, Portugal na Espagne. Makambo yango yo. Fali ba pesi yo place ya kolala. Apartema kitoko. Bien ko zo futa na yo te. Ba kaze yo. Po obala ki na famiye kitoko. Famiye ya Nicki Minaj Barcelone. Mwasi kitoko. Mwasi o ya komiko lobisa fe rezo sosyo. Mwasi o ya komiko leyi sa batu nyoso. Na batu baza kontre ye. Na batu baza pour yé alkomi ko lesa bango lelo soki demo azole sa bango mais lelo okomi ko manke ye respect na public obosani yete ozana pare oyo ozana muto oyo pare na mariage na yo muto apesa yo pena benediction a part benediction abaki sela yo pena place ya kofanda lelo a décidé ko récupérer makambu na ye. O fali okoma fazer. Eloko ezo simba. Nazoko kama kambo yote. Fali okoma fazer. Bana Etazini. Makambo ekomi kilo. Bino batu bozo fanda na Grand Monde. Na Washington DC. Na New York. Precisement na Brooklyn wana. Bana California. Carolina. Ya Norna Sid. Bana Texas. Vienanga. Wamenga na Phoenix, association ba médecins na Houston, lelo makambo za kobeba. E komi tangu ya ba wari yoko sala kotizasyon, bo sala mwaenyo sobo banda kukotize, po makambo fali ya uti kosala, na ebite soki ako zonge la wapi, soki ya zongi na France, ako banda kofanda wapi, na hotele kaka, to yebite. Bash banani, ba wario nyoso boza bolo baka boza na mbongo ebele. Bo kotize deja banda kosala kotizasyon. Ba mabonze banda. Po bo luke la falipu pa place ya sika. Paske Vincent Gomez aza ko silika. Aza ko zwa banda kuna e nyoso. Ava kosala likambu. Mutu atala kananu. Ava mutu a deside. Mutu a zonga kasima, mutu alala kata, paske balobaka la nuit porte conseil. Douglas Ngongo notawa. Me, ndeko na biso artiste munene amboka star, Fally Ipupa,
telema ki peka peka ele kiye, makambu nyo sa zo sala na rezo sosyo, eza ekomi makambu yako nini, yako se glorifiye, akomi neti nzambi. Nani mutu wakabela unano kititri ya ki egle? Oto yebi, vientone, na nivo ya mezome, na nivo ya wenge deja muzika 4x4, bazalai kubenge deja le roi de la forêt. Yo nani mutu akabela yo titre wana? Nani mutu akabela yo lupemba wana? Yo moko kaka 4K. Et yo kaka mutu atamoko te akabela yo kombu kaka yo. Sika lelo, ekube ebebe liyo, ekome liyo probleme. Mwasi o ya zako respecte yo na place nyosu. O zako intimide ye, azako yo kela yo. Kofinema mobimbo lekisi yango nandako na ye. Apesi yo bomengo. Atosi yo. Azako koprendre yo atake papa ya bana na ye. Kado oye kopesa ye lelo. Eza kado ya humiliation. Kado oye kolakisa ye na vi na yo mobimba. Eza kado ya humiliation. Na emisyon ya nati lokole. Otrema di. Warrior na yo. Papa mukolo akoma neti bebe na bashene na ye kaka pona kobanga yo okeko kitisa mwa okeko lobake obeta ki na yo pe oleki toyoka ki analize nde tozo sala makambo eza koleka na réseaux sociaux kaka mwasi oya boteli yo bana akabeli yo apesio na ba passeport apesio asala ki mwaye makambo nyoso o mutu asalaka pole loko maboye. Kado oyo pesiye, remesema na yo, eza kolobaka mabena ye kaka, kolobela ye na nenge ya mabena ba televizyon. Batu lelo ba fungoli miso, batu ba lamuki, bazako koprande teke, eske o eza vrema fali ipupa. Batu bazondi mate, batu bazoko kate. Batu bazondi mate. Oza diktateri moko ya makasi. Tina ba plato ya nini ya natilo kole oza koyebi saye akumisa yo. Tikite ti ya nenge wana. Papa mukolo boye. Ayepi akoti na je avec ba kravanti. Akoti na je pe akumisa yo. Azo pose yo kestyo te. Azo tika yo loba. Yangwa azayeko kondire yo na erreur. Tala mwasi ya nini ya averdire boye. Mwasi ya person ya nikimenga. Tala ye kaka. Tala bana oya pesi yo, boteli yo pena bana. Bana ngo pe ba intelligent. Honer na biso, ba kongoler toza komona bino ba musicien. Boza kobota, bana pe bazo kende klas, ba osili sa pe ba klas. Meloko zo eza enini, diferanse na bino na vina bino. Oboya na yo mama na bango, mama wana a kolisi bango na pasi na marke na ye. Akoti si bango klas na marke na ye. Lelo bazo sil sa klas na marke na bango pe na nivou intelijansi ya likolo. Mosala na yo, soki osombi eloko, ifo lekisango na televizyon. Soki osali eloko, ifo batu na televizyon ba mona. Papa ya ndenge nini, papa ya ndenge nini vrema. Yango batu neti ba vesa gomez ba komiko silika. Bazo silika. Nazoe bate soki boko suka wapi. Bazo silika makasi. Eloko ya boye epesa yo leso morale lelo okoma lokater tangu supo ko somba ndaku grasi ya ba warrior ba kosali sayo osomba ndaku me epesa yo leso epesa yo mateya tika makambu o ezangi tina mwasi na yo ya ndaku azala na bulamu azala na mabe waneza makambu ya famille ba jira kama makambu ya boye na famille kofiku te uti koloba oza mwana mobali fo jere makambu na yo. Ataki mwana mobali. Pra les choses à main. Lelo. Batu nyoso ba yebi salite busoto na yo. Tina ipupa bimisi maka. Ba ojo na ye. Ba ojo eza pamba pamba. Eza ebele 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 makasi. Na ba rezo sosyo. Sika awa. Yo bilobela. Tina alakisi makambu. Yo siko leki na rezo sosyo. Okomi kokosa.
Ozokosa fali, ozokosa. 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 Kende, kende kosenga bolimbisi. Tika makambo ba grimasi, tika makambo bisalela. Na minute oyo oza su na pouvoir ete, oza su na force ete. Force na yo, eza na maboko ya Nicky Menga. Force na yo, eza na maboko ya Nicky Menga. Soki lelo a fungoli munoko. Fali okota katamu su parite, okota pe France li susute. Soki a fungoli munoko. Osili, metelma ki alingi yo, alingi fami, alingi ko jere makamune na atake, mwasi o ya koli na edikasyo ya bapara, yangwaza ko limbisa yo. Eloko basengi na yo kaka, simba telefone, zwa fone, bengaye, eskiz tuwa, e affaire sera termine. Suka wana. Abonnez-vous massivement. Ciao. À la prochaine.